Ayoka liloba na Nzambe. Aza Satan te en fait. Mais Satan koma aza mwana na Nzambe, akoka liloba na Nzambe mpo na nzela na okobikisa molimo wana. Alors pourquoi bobokabola bango bato ya Satan, bato ya Nzambe? Eza métier basalaka et plupart na bango basimbaka bakisi te, bayebi Nzambe plupart. Si si. Hein? Plupart na bango tuna ba musicien, basi na bango oyo babala ba musicien, ba musicien mingi bayebi Nzambe, puis basi na bango bamema bango na kati ya église. Ozomona où est le mal? Et puis, yo oyebi ko juger bato. Romains 3, 10, personne n'est juste devant Dieu. Amen. Hein? Mais toujours nous allons gagner ba âme perdue wana, baya, babongwa, mais ça métier na bango. Hein? Métier biso tokoboya nini? Lesbienne. Métier tokoboya nini? Homosexuel. Yo mobali, nazobeta kota fumangani, donc ezali mabe. Ozomona Nzambe aboyi fumangani, babeta kota fumangani. Eza mabe, nous condamnons avec efficacité. Ozoka, mais pourquoi bato balingaka biloko ya mabe balobaka te? Biloko oyo omonaka rôle ya église emema bato bango condamner yango. Non, eza mabe te. Il faut tozala epai ya bato wana mpo tobenga bango babongwama mpo te bazwa vie éternelle. Soki tokamati na Galatia chapitre 5 verset 22, elobi nini? L'amour, la patience, la déviance. Ozomona ezomema bato na kati ya vie éternelle. Alors soki totiki bango, hein? Et rôle na biso ba chrétien ni, rôle na biso basali na Nzambe ni, tozwa bato. Bato wana babongwama, bakoma basali na Nzambe. Na tuni oyo olobi kaka bato wana bakoma basali na Nzambe, tobenga kati na bango te. Nakopesa yo exemple par exemple. Nzembo nakoyemba moko ndeko azomoiza yemba. Nameka moke. Nayaki na musicien te, mais Odébrouiller kaka. Te, nga aleki tata te, tata te, te. Oyoka nzembo, toka kunga. Nayaki na mawa, nasoki na sengo, molakisi ya mine. Ono le gege, est-ce que c'est normal? Na moto asambelaka te. Gege zile de compte. Au moins nazwa moto oyo, oyo ayebi Nzambe te, aya abongo. Na moto azosambela, azotia biso ba sirène na kati ya église ya Nzambe po ani mokili ekufa. Là, nous condamnons ça avec efficacité. En tout cas, merci beaucoup, Pasteur John, de nous répondre à la question. Et maman, na likambo bongo penda oyo tozovanda avant tokóma na makambo etali mboka na biso, eza likambo ya Pasteur Moïse Mbiye. Pasteur Moïse Mbiye, tomona fille moko kota wuta, toyebi te famille abotama, toyebi te, abimaka na Instagram, ebandaka lokola ba aventure. Abima na Instagram, a posté ba biloko akokaki koposte sur Moïse Mbiye. Kombo nini, mama? Eliane Bafeno. Bafeno. Ouais, abandi koloba non, je vais juste réveiller les âmes, soki nini yango wana azolela wana kalinga sauver ba âme. Et lelo oyo toza komona dossier eza na parquet. Nauti kolanda tout à l'heure basalaki conférence de presse. Ce qui me dérange un peu, mutu déjà bo traduire dossier na justice. Est-ce que dossier ezokende na justice eza su na besoin ya kosala ngo conférence de presse? Est-ce que dossier eza na justice boza su nangi na natuna Pasteur John avant tokóma wana, président ya ba chrétien ya ba pasteur nyonso ya ba chrétien eza nani? Bon, na kati ya organisation, toza na 9 église oyo l'État aza koreconnaître yango officiellement. Na 9 wana, 2 ya suka toza na église de réveil na NRC. NRC. RC c'est Sony parce que kaka ezalaki machine. NRC c'est Denis Lessie. Denis Lessie. Voilà, ozo comprendre? Eza divisé en deux, na Eza ye. ba pasteur nyonso bazali kaka na oyo te. Bambie ba na kati te, bambie ba orgueil te. Ba na kati wana te. Soki bazali na NRC ou bien bazali na RC, directement président NRC akopesa message na comité de sages. Mais moi, j'ai Akokomite suivi Sony Kafuta dire que tokosala effort to suspendre Moïse Mbiye amataka susu na chair te et tokende mpe tomona famille ya Eliane Bafeno. Donc ce qui m'a étonné, donc il a dit que le pasteur Sony Kafuta aza président ya ba pasteur nyonso. Nyonso te, nalobi boye, RC nde oyo ayika kenza ye aza parti na bango. NRC c'est Denis Lessie aza parti na bango. Eza deux partis oyo pouvoir pesi personnel juridique reconnu au fond. Omoni RC aza na même point d'égalité que catholique. Omoni NRC aza na même point d'égalité que catholique au protestant. Ozoka même point d'égalité oyo aleki bango aza te. Ozomona soki Sony a dit part wana, Sony asali mabe, il faut asangisa NRC. Parce que bango te église réveil. Ozomona soki alobi ye moko, soki mbi eza na kati te. C'est ça le problème. Parce que babaruti wana baa na kati wana te. Bapapa kelani baa na kati wana te. Qu'est-ce que Sony va faire comme ça en médiation? Akosangisa ba grand sage wana nyonso, des confessions religieuses, RC, NRC, basangani, hein? Alors toluka tosala likambo, mais c'est trop tard. Likambo ekomi na justice, hein? Soki basoni basala yango, c'est trop tard. Likambo ntango ebandaki, basoni bazalaki, basoni bazalaki wapi? Ntango ebandaki, ebandaki moke moke moke. Il fallait, ntango likambo ekweyaki, il fallait une négociation. Ozomona, basoni bandaki kokóma epai ya baparent ya mwana mwasi wana, soki kodédommager ye, parce que toki makambo abotane mwana. Te, abota te, alongolisa ezeli, azosenye. Ekomi so ya kosenye, ntango nayaki na makembe, esaselekaka te. Ozomona sikoyo ekomi sikoyo nini nini. Et puis bayoki soki bakate batrompe, ezali baaccusation mosusu ezali normal te. Mama Sara, ce que nous disons, nakopesa ndeko Eliane boye: Exode 22 verset 16. Wana mpona Eliane. Ne portez pas les fausses accusations envers ton prochain. Amen. Soki pasteur Mbiye, oui, parce que eyaki ye moko te. Babimi bagigi, babimi banjombo likuku, babimi baeliane, babimi. Bon, nayebi te nde Mbiye yango, je ne sais pas moi. Babimi ebele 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 wana, toyebi yango te. Alors nayebisi mama Eliane, soki Mbiye asalaki yango ya solo, soki alongola bazemi, déjà il est condamné par notre constitution, la Bible, Romains 6, 10. Les sang innocents, ezoganga liboso na Nzambe. Là, il aura des problèmes sérieux avec Dieu. Yango omonaka bapasteur bakufa likolo ya chaire, miso polele. Et puis je vous dis, ebele bapasteur bana puberté ya mikolo oyo osala bango, bapuberté ya mikolo, abeta njobi oyo, abeta njobi, eza bapuberté. Un vrai star mpenza bakosala biloko bazosala te ya bosoko, eza puberté ya mikolo. Ozokomona, c'est vrai. Alors na biso na sœur Eliane, Bible eyebisi ngai Acte 5. Nalobi na sœur Eliane ye moko te, na basœur nyonso babimi. Non, babimi. Namoni mosusu wana aza pasteur na ye, aosima micro. Comment babenga na français? Staka to bastrafet to steka. Abimi ali mabele to etengami, mabele etengami lisusu. Bandeko na ngai, mabele etengama. Bandeko na ngai, wana kokobomba, kobomba te. Bandeko na ngai, tokomi na suka mokili. Mama na ngai azomona yango normal. Sara, koseka te, pardon, koseka te. Azomona yango normal mpenza, atengisi yango boye. Mais c'est grave. Tala, Satan akoti na kati na bana Nzambe. Napesi bino tout verset biblique oyo loba Mbiye asala yango ya solo. Acte 5 verset 39: s'il vient de Dieu, vous ne pourrez jamais le détruire. Ne courez pas de risques après avoir combattu contre Dieu. Oyo bozosala Mbiye, ozobungisa Nzambe. Oyoki, naza Mbiye motu mabe, Mike motu mabe na bakende moto ya malamu. Nzambe yango banda oyemba nini? Salanga bola bolamu yango nini? Salanga bolamu te, salanga makembese. Ye bango te na makembese wana na ye motu oyo. Bo nga na kolimbisa ye parce que c'est la première fois asala biloko wana. Et la Bible nous dit, Romains 3, 10, personne juste devant Dieu. Et puis, limbisa moto mbala sango, surtout tamona sango, tolimbisa na bakende. Mais azongela lisusu likambo wana te. Ozongela lisusu ozoba wana te, bakenga. Azongela yango te. Alors, tolobi na Eliane, ozobundisa Nzambe. Eloko na yeke na à l'amiable, na kosolola ke tofingisa. Lelo namoni epai na yo bakangi déjà. Oui, parce que likambo eza tribunal. Mbi afui, akimi mpo na nini? Akimi mpo na Tolandi baavocat na ye balobi avant problème ya se préparaki déjà mpo atourne baclip na ye libanda ya mboka. E tomoni bongo neti lelo oyo nga nalandi lelo, bazalaki na bacontradiction ya maloba na baavocat na ye. E tomoni bandeko na biso mosusu, bajournaliste lokola frère na ngai na ti lokole, apozaki question epa maître avocat ya Eliane. Ayebisi, alobi: "Eliane, yebisa biso soki eza yo te motu tomona na clip ya Kofi Olomide. Entre temps yo oza sœur ya Betel, eyebisa biso mpe lisusu." Donc apose baquestion moko boye oyo e déranger peut-être na bajournaliste bazalaki wana, parce que eza mpe na chaîne na nga, bato bagangi, bangololi ye, ezalaka te. Avocat azo répondre: est ce que eza mabe kosala clip na Kofi Olomide? Entre temps ye azalaki sœur déjà na Betel. Est ce que sœur aza na Non, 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 là c'est autre trahison. La Bible, la Bible est trop claire. Bakofi balanda nzela na bango. Tolobi bango ba basatan te, mais balandi nzela. So bayi Satan, papa ye mabe defe aza Satan, nayaki epai na Nzambe. La Bible nous dit, Amos chapitre 3 verset 3: deux hommes ne marchent-ils ensemble pour être convaincus? Bokotambola te, Bible epekisi yango. Tolongwa na Mose, alobaki na Ancien Testament. 2 Corinthiens chapitre 6, 14 à 17: il n'y a pas la relation entre ténèbres et la lumière. Ozomona, hein? Namona na église eteke oyo pasteur ata bakosa biloko wana, azoyemba edendaka sabasi, ezalaka te. Mais bamisia mokili bayembaka yango sans honte, parce que bazali nulle part. Ozomona, namona jane oyo mosusu wana, tokofi tonani wana yango oyo emema bato na po azotalisa bicucucu, ezalaka te. Il faut dire, parce que obimi liboma na église, ezalaka te. Ozomona, tobinaka mpe pudeur na kobanga Nzambe. Baponi nsenga na bango. Yo oza musicien chrétien, yango moni Kofi abimaka bango te, aza na raison. Kofi alobaka tomelaka na bango, tobetaka baboke, biloko nyonso, bamakembese, biloko te. Andimaka bango te, parce que nini? Bazofingisa Nzambe. Un homme de Dieu ou bien une chantre, il faut de la modèle irréprochable. Timothée chapitre 1 verset 3 4 elobi azala exemplaire. Yo ozali epai ya Mbiye, okomaka epai Kofi ndenge nini? Donc, si je comprends bien, nati lokola alobaki alinga réveiller bato ke aza fille moko atournaka nde baclip. Mais soki, soki otourne clip, oki 17 elobi nini? Se séparez-vous, dit le Seigneur. Hein? Na 2 Corinthiens 6 verset 14 alobi rapport eza na Belial na lumière te, les idoles na boye te. Je serai votre Dieu, vous serez mon peuple. C'est pourquoi séparez, séparez-vous, séparez-vous na biloko wana, bokabwana. Eliane ye moko azali epai ya Kofi. Eliane ye moko aza na église na Nzambe. Ce que la Bible dit, Apocalypse 3 verset 15: tu n'es ni chaud ni bouillon, ni bouillon ni chaud, moi Dieu, je vomiraie de ma bouche. Asanza bango. Soki aye po atia trouble l'église na Nzambe, non. Mais siko, prophète Nge John, pourquoi pas ntango dossier ezalaki nano na se, ndenge mwana na abandaki, po abandaki nano, abandaki komeka biso na Instagram, ake na page ya Les News des Stars, ekomi opanzana na bafacebook, pourquoi pas bino association ya bapasteur, ndenge otangeli nga, boza divisé par deux, bino nyonso tu bosanganaki te ke boluka solution po apaiser situation wana? Parce que na minute oyo, oka ndenge outi olobake, bazosali biso bachrétien. Bachrétien na yo longo, yo oza chrétien, c'est ça le problème. Bamusulman bazosepela, babouddhiste bazosepela, mais ce qui est plus grave, fléau ezotouche, ezotouche bachrétien. Yango nalobaki, mama tola, on doit défendre notre doctrine. Ntango makambo ebandaki, bapréfet de discipline bazalaki. Soni Kafuta. Non, Mukuna, basoni Kafuta. Pasteur Mukuna. Bazalaki. Pasteur Mukuna kutu naomona ondira aza ta na réaction na mambo te. Oui, nabosanaki lisusu, balobi frère Patrice aza président ya bachantre nyonso, asuspendre biloko ya Moïse Mbiye. Mama, nakoyebi biso eloko moko na 1 Pierre chapitre 5, 2 Pierre chapitre 5 verset 5 à 6, elobi: Dieu résiste aux orgueilleux. Ce sont les orgueilleux, bato wana, bapeti wana, ozomona bango, bagrand orgueilleux. Nazoyebisa yo, meme soni ayebisa bien, ntango Nzambe abenga nga, abenga na pere, abenga yo te. Baimpoli yango moni Nzambe. Nazoyebisa yo, yango moni Nzambe abimisi bango. Ngai nakobenga combien akoyoka ngai? Baimpoli. Te, mais ata kobenga Moïse Mbiye te, mais eza nde mona biso bajournaliste nde tozalaka boye. So bamoni problème oyo boye, bakangi motu moko boye na likambo oyo ayebi te, mbala moko biso toki oluka solution na famille wana. Ata bobenga Moïse Mbiye te, nde bolobi kaza orgueil, mais pourquoi pas bokendaki komona na famille ya Eliane bo apaiser situation? Mpona Eliane, mpona nini? Mbiye a fait beaucoup des habits avec son frère, camarade na ye. Pourquoi ke Eliane ezobima kaka kobima? Son frère camarade ya nani? Mike Mukebayi, Kalambay. Hein? Ah. Et ce sont les gens qui ne méritent pas être des pasteurs. On donne ce qu'on a. On donne ce que yango omoni Timothée yango bana tite précipitation de main te. Soki natie maboko naza ndumba okomi bula molaso. Namelaka gege bangi mpo bapastere mingi ndenge omonaka wana bamelaka bagege, bamelaka batiroking, masamba pembe wana makasi, omona avandi batie koka na oyo orke na kati wana mama gege na gege, ozomona akobeta boye te ka soki omona komi na eglise kuna yoka priere saki ya moto mingi te dringi wana ozomona nakoyebisa yo mama dringi wana ozomona bagrimase tala paster tala banini donc dringi na dringi. Alors dringi wana Nzambe akomisa ngo polele. Pasteur John, nga na comprendre te. Wana sikoyo ezali akokita moto. Moto oyebikino dringi ebeti maboko. Ebeti gege lotoko ya pembe ekangi moto, obimisa saki ya moto kobu dringi. Bato bato bino bapaster, bino bapaster na baprofete, Nzambe akotika omonetala biso na bolumbu. Donc na yo mpe na kati. Te, nga nabetaka te. Te. Ndenge ni dringi ndenge nono mama omona te nga asala biloko wana te. Ntango biso todénonce biloko wana parce que bachange, batika église ekomi spectacle te. Ozomona, napesa exemple, namoni paster moko, prophète moko na Kenya, atie na kati ya piscine liboso, alobi losambo demo azalaka na kati ya mabele ya bamama, azwi bana basi nyonso ya vierge, plus de 500, soki charge de oyo abandi komela titi kuna, abi paster tambebe tu atondi mabele. Est ce que Nzambe nakolakisa yo les images? Quand moi je vois comme ça, nga na moto ya bato te mpona défendre eloko nazolela. Ya mibale, paster kaka na kote ya Kenya, na kati ya piscine, azwi basi nyonso, abi sikoyo Nzambe akata, akiti na mai moko na baveste, afungoli tireti na ye. Yo mpe kuna soki oza motakala, mama aye mpo apesa onction, abeti makembesi, oleki, abeti makembesi, oleki, abeti makembesi. Mais sikoyo bazwaka prostate te ndenge nini? Tala église ya Nzambe ndenge bato babomi yango, parce que nini? Satana alati nzoto na bato, molimo na pelengendu ya poloso ya isolo po adétruire église na Nzambe. Frondondo just dit memo yango nazobisa bino, Yesu akotikala na même mpe akochange te. Soki bino kasi bino oyaki mpo bokodétruire église, 7000 oyo baguma liboso ya bale te bazali. Nous devons défendre la doctrine jusqu'à fin. Mais bino lokola bi Hébreu 4 3, Nzambe abimisi bango polele. Hébreu 12, Luc 12 chapitre 3, abimisi bango polele. Pourquoi tozosambisa bato ya mokili? Ndenge église ekangami, cité Betel ekangami. Bon mama, na personnel juridique eza boye. Kutino asalaki ntango bakangaki Kutino, église ekokangama te parce que l'infraction était individuelle. Omoni, tobiki l'état ya mboka oyo azojuste te, l'état frondono. Ozomona ntango Mbiye asali kamkomi na justice, bakokamata Mbiye, non l'église, parce que l'église eza ya Mbiye te, eza personnage juridique ya papa na ye. Et puis bafondateur ya quatre église rebelle ya Silo eza Mbiye. Ekutaka mayele moko poloso parce que église ayi cité te, alongoli yango, akomisa yango Silo. Télévision satinaire alongo oyo asomba te, alongoli yango, akomisa yango Silo. Ozomonaki epelenge tu. Donc l'église ekotikala, bakoluka pasteur nani oyo bapaka bazali. Tosangani, tomoni moto aza propre, makambo mwana mbi eleki te, basambisi biso, bazwi moko telema. Alors omema lingongo me Mbiye asata 25 ans ateyaka te bana na ye. Pesa biso sikoyo conseil mpona pasteur Moïse Mbiye soki olanda émission na nga, parce que ngai émission na nga ezalaka suivi. E conseil nini soki Moïse Mbiye avandi boye aotala oyo yo koyebisa ye tant que pasteur? Eloko ya liboso, ce que j'ai fait à Denis Lessie, ntango abimaki na ndolo, omonaki eyanda de grâce, ngai nazalaki boye, Denis Lessie boye na souffle ye kwa tozobima presse ezali awa. Eloko ya liboso, tosenga pardon devant président de la République Kabila, devant les chrétiens congolais, devant bato nyonso. Il a fait ça na komikitisa. Et puis Denis Lessie, bato basali nini? Balingisaki Mbiye orgueilleux. Mike Alamba yo mwana asengi pardon. Mike asengi, mais adedemasi mpe mwasi wana babetaka bafingo bakanza. Non, nga mwasi nde nauti kolanda ye, mwasi moto aboya libala. Mike alobaki aza na pardon ya mwasi na ye, asengi mwasi na ye alimbisa ye, aza na problème te, mais mwasi alingi na ye libala te. E lelo nalandi na page officielle na ye na Instagram, batuni ye, balobi Soki ex na yo batuni bato, soki ex na yo asengi yo mbongo ya dot parce que yo moto oboyi libala, alobi akoki kosenga nga mbongo ya dot te parce que alobi boye, Mike Kalamba akoki kosenga ye mbongo ya dot te parce que avant Mike asala émission na Marius Munga, asenga bapardon, ye bazongisela Mike Kalamba déjà dot. Mais c'est grave. Donc wana tokojuge te, bazongisa dot. Ya mibale, na bokoko na biso africain, soki obali mwasi ata na bamilliard, ndenge bato mosusu babalaka bana ya James Kabale 30 vache, mais ntango yo oboti na ye bana, mbongo ezongaka lisusu. Ozomona, ça c'est le machiacité. Loba bobota te, mais wana ayebi ntina. Bon, oyebi na mwasi azongisi. Ce qui est très grave, toyebisa bana na Nzambe. La Bible me dit, Ephésiens 5, verset 14: Toi qui dors, réveille-toi. L'Éternel t'éclairera. Nalandi Eliane, ou bien zuwa ya mwana mwasi mosusu oyo Mike. Mireille. Mireille. Ou bien Mike mpe nani? Moïse. Moïse ebangaka basi ya pembe te, aza fragile mpenza makasi. Nayebi te, akoka basi ya pembe te. Nayebi mpenza oyo molimo yango mpenza ya motobobo elati bapeti oyo biso toyebi te. Nayebi ntango discussion ezalaki mpona bakomisa pasteur, c'est moi avec Denis, tosaki po biyeleka. Ntango je te dis la vérité, il est petit wana, azali mpenza ireko, atangaka ata biso kombo te. Ntango pasteur assistant alinga asimba papa na nzoto po awela système te, mais vie tobandinga na eloko, yo komi malade, kende kopema, nga nazwa eloko. Mbia boyaki papa ntango akomi na parquet, ntango papa wana oyo afashaki asimba mpo na maboko, mbie nde akotaki na kati, abisongo simbi papa na moloselo. C'est là biso tolobi boye sikoyo mpona église Betele epanana te. Moi, Denis Lesi avec ya de grâce, atanga biso ko azalaki na ndako ya Denis Lesi eva kapai, azotambola na RAV 4. Mbiye nazoloba, toyei kosala bino, tobenge Mbiye mpona église, papa, église epanzana te, mpo combien de sage esangana, zwa mwana sa intérim. C'est là où ye akomi wana. Est ce que atanga biso? Ye atanga biso. Et puis première fois Denis abengi na veille le 31, ayi koteya wana nde toapuye ye na bamédia. Papa mosu abengi osa église na te, nayoka biso mosu ta Mbiye atanga ata ngai Denis Lesi, tout cela. Non, tomiyebani, on a tous les dossiers à la main. Eloko Mbiye alingi kosala awa, mama asengi pardon, asengi Eliane pardon, asengi bato nyonso abetaka ngo makembesi wana tititititi pardon. Atiango en général. Atiango en général. Ya mibale, aye mpe bapaka ya lingomba, badoye kwa papa Kelani, le pasteur le plus propre, lokola pasteur oyo Baroti, abengi bango mosusu wana batomboka mpe na bango. Mama, secret ezali kaka batomboka landa basutani balataka te. Matthieu 23, so atangi 5, okoyoka yango. Batomboka tomboka, tosélectionne mwa bato ya mwa ya bien bazali. Mbi yake retraite ya 2 mois, akoluka elongi ya Nzambe. Nsima na yango tosali yo oyo tobengaka yango na Joel chapitre 2 verset 12 à 17, asali repentance na cure d'âme na ye. Nsima na yango tokati ya mandefu nyonso oyo milimo elongwa, tosali délivrance e avandi 10 ans ateyaka te na ba. Nsima nde bapaka omoni Jean 20 23 oyo tokangi na se, ekangi na se na lola, oyo tofungoli, tofungoli na lola. Sikoyo mbiya na malédiction, soki apose moto kaka moko boye, yango moi frondondo na frondondo, eloko akosala yango wana. Soki yango te, alors carrière esili. Mbiye neti nga na bana basi, basi basi na ndako, so namoni ka mbiye akomeli ngai boye, nazwi bana nyonso, atie bana sambeto, kotia bango na sambeto kuna, kozala mbiye kotia bango kuna, bango na mbiye. Nazoyebisa yo solo, nazoyebisa yo. Nakolinga te. Akomelinga, alobi nabosanaki koinforme yo, mwasi ya Mike Kalambai alalaka lamukaka na internet, na Instagram, ntongo midi pokwa na Instagram. E bakomeli nga, babi asali na chaîne na ye ya YouTube, Peniel TV. Donc idée na ye ezalaki nini mpona Mike Kalambai? Adétruire. Soki oboyi moto. Boza na bana na kati. Bamama mpe soki alobi bo namemi ngambo. Naloba verité oyo, namemi ngambo. Ozomona, oyoki ne mama alobi bakomeli ya mama Tola, mama Sara Tola azali mama ya bosengo. Elle dit toujours la vérité. Tozosala en direct, namoni bamessage ezobima direct, namoni telefone yango. Oh, botruquer non, mama Tola aza bajournaliste ya pelenge. Asali chaîne Peniel TV. Pourquoi? Soki oboyi moto, hein, mama, bose séparer na malamu, parce que bana bana kati, hein, libala oyo babota ekufaka mpenza te. Mwana mosu akobala, mosu akobala papa na ye nano, mama na nani kokuta na ye. Mais soki asali chaîne mpona kodétruire Mike, là moi je le condamne, parce que Mike asengi pardon. Vraiment. Ntango asengi pardon, akolimbisa ye soki aza chrétien ya solo, hein? Hein? Ozwi mpe mbongo ya Mike, ozongiseli ye, olingi lisusu te. Pourquoi olingi kaka kodétruire? Mpona nini? Et puis na biso na mama oyo lisusu, mwasi Elia te, Mike Kalambani. Peniel. Nato baverset wana, Acte 5 verset 39: s'il vient de Dieu, vous ne pourrez jamais détruire. Ne courez pas de risques après avoir combattu contre Dieu. Ok, tika, tika boma chaîne na yo, tika. Ya misato oyo nazopesa mama wana conseil: bato mosusu bayaka mpona kopelisa moto, baya kobongisa te. Mabe tosala, Yesu alesi biso. Ekomi lokola baépisode. Baépisode, et puis eloko bato ekomi distraction, balanda makambo mboka, ekomi nde Eliane alobi, ekomi omona biso distrait, biso tolanda makambo mboka, ezokenda baorganisation, bino bobomi biso. Nani mosusu oyo atangisa boye, alobi mwasi, mama oyebi te, oyo mosusu abimi wana, Eliane oyo abimisi na télévision, abimi. Non, bozo distrait biso, botika yango. Mama, na bondeli yo, bolingo ya Nzambe, soki oza baconseil malamu te, monoko mokolo elumbaka solo, meloba makambo ya solo. Oyo ozosala, ozomitimbola yo moko libulu, ekozala malamu te. Mike areconnaître, akozonga yango lisusu te, atika. Mais mpo na ngai, Mike, nakoyemba frère Patisa asuspendre na bino, nakoteya, oza digne ozala pasteur te, parce que misala osali, Timothée chapitre 1 alobi yango 3 4, ozomérite yango te. Et puis Galate 5 verset 19: les œuvres de la chair sont manifestées. 1, débauche, makambo ebimi. 2, ivrognerie, envie. Soki confiance otambola na amer, yo otambola na amer, oyebi onde confiance oyebi, ozomona l'envie, la magie, les disputes, la jalousie. Les telles choses n'iront point dans le royaume du ciel. Donc yo Mike, ozangi bokonzi na Nzambe. Il faut bondela makasi na mawa, yo mpe kosala cure d'âme ya 6 mois, bavandisa yo, parce que Bible selon oyo nazoloba eza constitution. Omoni oyo nazoloba ezali nde constitution. Omoni musulman alobaka biso bakati oza bakafe, boma bango, Nzambe ayebi bango te. Soki botouche bamusulman, bakotia babombe. Soki okufi na bachrétien, yo okei mpa na lolo, ozoka barespectaka yango. Et biso, nous sommes obligés to respecter parole de Dieu, parce que ezali constitution na biso. Botika koambrouiller bato, parce que eloko ozosala wana, ntango biso na baRoger Baka tobanda koloba, bofinga biso détraqué mental. Nga na Roger Baka, bofinga na Roger Baka tozali na mbongo te. Oui, nga na nakeke te, oza mbongo wapi? Oyoki, bofingi biso na Roger Baka jalousie, bolobi nyonso. Mais toyebisaka bino, oyo ebombami na se like 12 to ekobima lelo, tosuki wapi? Alors ntango Nzambe abimisi bango, asandi bango, rôle na biso na bino bachrétien nini? Todéfendre doctrine ya Nzambe, non todétruire yango, parce que tokozwa problème sévère na kati ya Nkolo. Sikoyo bandeko mpe baotuna, mpo awa tolingi tokota na rubrique ya politique, bandeko baotuna: bakodéfendre christianisme ndenge nini? Bakodéfendre doctrine ya Nzambe ndenge nini? Tokosala nini? Baeffort nini tokosala mpo togarde statut ya bachrétien? Tokogarde yango boye: bakeni Mike, Moïse.